Glodi, bimaka mobimba ti okota miniature. Eya koswana, bafinga mpe na nyonso, donc balukaka batie Glodi. Ekomase alukeli mutu problème, Glodi minya minya. Basala eloko afinga te, na bafinga nyonso. Ndenge ya namoni chaîne TikTok moko boye, page TikTok, ebi batie profil era miso ete likolo na kaka na zoome, nabi oh, idée eza nini? Otya foto ya boye na profil, donc wana eza ere asalaka balive, soki azofinga bato. Afinga soko ndalobaka wa moto oloba ngai. Bakangi ye mpe kamba mo capture tweke. Mais ere akote mpo okomela ministre na mboka Okongo na réseaux sociaux oyo ekozala somwe mpoki ministre no ozalaka na bacapture miso eke likolo na TikTok. Ebongo eza problème? Ebongo eza problème? Te, eya problème te, kasi yango nabi eza nde somo na kiministre no na mboka oyo. Ebongo prison ndenge kotonda. Na bikangakanga. Tala niveau bomwa te, Kinshasa ekotikala. Te, mais wana sikoyo efo okoma street na bafille. Bamessage ebima. Yo problème ezalaka ya bafille, yo okopesa conseil to soki. Mais yo mpe problème na mpe ya vie, bafille te kota yango balongolo na kiti wana, bafika mboya na video. Karine, nga naumela na succès mpona na discipline na makambo ya basi, oyebi yango mpe bien. Moi, je suis très discipliné na makambo ya basi. Nga nayebi. Koma kelele nyonso natiaka ero mbengo mbrimo eza wapi? Oyo Karine ayebi. O nga nayebi ata yo mo. Wayebi. Na ndenge. Nga na garçon ya nzoto te. Wa Karine tayebi. Na garçon. Wana ngam nayebi na nzoki. Do wana obimisi kaka nga nasenga yo bio. Aloba elakisi bongo ti. Yo bisenga senga. Pas le savoir. Ah, nalobi mabe. Donc aye bisenga senga, yo boya boya no. Non, je retire. Sikoyo naza osenga yo ta ye. Ye pe te. Yede o. Osala demande ya mariage jour yango. Jour anniversaire. Ngai folata calendrier, peut-être nakozala soki nakozala. Ere bilamba osomaki olata na concert ya Papouche, concert mpe eleko oyaki te. Era. Au moins des dépenses. Wana calendrier oyo wapi? Fotala mpo kozala bobina siko nzembo nini na ntango bofongola piste, Karine? Tolobi na. Ta nzembo bobilaka. Tobi na nzembo ya nzembo ya Nzambe nanu te. Nanga Karine akobina te, abinani na Ferli. Kasi eza première fois bobina ti. Abina mpe na Bakali, Bakali azokuta Karine. Koti na kati ya era aya, Karine, kota na kati ne vanda. Enga te, so amoni bafille ao bando osala odze, ye azolinga te asa onza azocomprendre te, yo nde asoko ye mpe so amoni bafille mpe amona wana kitalatala ti amitia vanda. Abwaka. Esala sikoyo bato batongaka, bomona te ere yango okipe na ye te, bomona te kika ye nde motu olandela te, tala kuna te. Esangaka fi moko ya agité neska bayebisanga mama evanda eza mpe anniversaire na osilama nini kolekaleka, baotonganga kaka dimanche le 10. Na batelefone na bafixe nde na Baza baanalyse, mais il faut organisation elekaka, bobeta o système ya fashion police. Ah, elekala ndeni, tindela lien, naza na idée. Napesa baidée, fashion police tapio jour tilemba tali yo nga tiktokese, nga youtube, azobana na makolo ti likolo kota. Oyebi analyse osalaka mpona baconcert, ta baconcert esili, bato bakendeki concert, bato batala na batiktokese, tobandi koanalyse bamoustiquaire, bato balataki bakola eloko bagan. Ah ok, wana sikoyo il faut tapis rouge, c'est ça? Tapis rouge, côté baotya nini? Côté baotya fiche wana, côté ya bato bafoto. Voilà. Ok. Parce que bolamuki 10, allez, 10 heures, bolancer balive. Ok, oui, eza mpe idée. Non, tuna soki tapis rouge ya kuna so eza te, tokomandika na bani. Lobonzele era obongi na bams, nakobloquer yo bando wana okomakoma te, ona obetokaka, nakobloquer yo, nalingaka buzoba te. Abongini na nini? Bakokana na bacouleur ya poso, na comprendre kobonga yango te ya ndeni. Explique toi, oza fille to garçon? Aosepela na era. Te, abi era abongi na nani? Mwana amisubela so aza kweti. Wa ex mbangano. Te, bams. Babi abongi na era yo, na tuni abongi na nini? Bakokani bacouleur. Il faut éviter mpe mama Kongo wana. Non, y a pas de problème. Yalinga lise bosangani te. Ebome nde kolata. Tika aza boye, ya bunda solo, ya bunda solo, yalinga featuring te. Ya Nadia. Problème ya Nadia, bon, eloko tokoki osala, la Chine so epe baaider ya Nadia. Nadia nakokanaliza ma bakongo na ntongo te, pardon. Ya koma obemba Chine nyonso akangi na kwena, ya koma ovandana. Jour wana abaki na sans charisme, yo oza na charisme. Ya Nadia, biso mo tozwa solution ya suki na perruque, todéfriser yo suki, bakangi yo. Abimisa jour wana foto na basela, aza mwasi ya nani oyo alembela. Te te, kitoko te, 25 aye Nadia, elongi wana mpe yango te. Karine aza bien, aza na coquette. Photo kalama eza bongo, azali bien konto. Na 25 ans. En plus, non, en plus détail mo eza na kati ya photo wana, elongi ne wana ya 25 ans eza na écart ebele te na elongi ne ya lelo, c'est-à-dire azomona te. Na pasi, oui, Karine nde asolo. Zela, 25 ans, sikoyo 49 ans. Te, 49 ans. 25 ans plus 24 ans, ye mpe so olobi ne boye mpo oye alobi na bino nyonso mpe na okati ya motu prince te, toyaka baninga. Eyakadia wana mutu na nga, biso tozwi charge na o todéfriser yo suki, bakangi. Osala analyse. Karine, omoni lobi na ntongo bavandi oka na kwa bobengela cagnotte, cagnotte aye. Eh, ya Nadia, nga azwi. Omoni ye asalaka. Aloba malamu ya Karine, bachinois bafala na bango te, bandi otie badrapeau ke moko bolongola badrapeau ya bino. Bau ya Nadia, biso mo tozwi charge. En plus, oyebi elo moko, ye mona ti aza kosala baanalyse wana, ti azobengana bachinois, ye moko azoseka, asalaka baanalyse ya motema mabe te. Asala motema mabe te. Ya Nadia, eh. Ye ata beti yo bordure, ezalaka na haine te. Tozwi charge na yo ya suki, défrisant, tokangi yo tourniquet, batie yo perruque, bameka. Abanda otika suki ne naturel depuis kala. Nayebi te, nga na 25 aza suki ti liboso. Abendaka chignon. Ya Nadia, biso ozwi charge ya perruque na yo na make-up professionnel. Eh, yo olukaka bilamba na sapato. Alinga perruque batia. Ok, donc badefrise mpe asuki oyo ezalaka ya moko moko ya lisse, après basali ye modèle. Batie bigudi. Eh, ok, ya Nadia. Tala. Ya Nadia, biso ozwi charge na suki. Ya Nadia, tozwi charge no ya suki na make-up professionnel. Yo milukelaka bilamba na sapato na sac. Invitation na otindo ye pa maka bibi. Invitation kuta esili, fo nasomba ye billet VIP. Vera bwega moko, fo nasomba ata ba 30 billet. Oyebi ke bapesi na bango bajournée. Eza problème te. Ya Nadia, moto alobi kombono Karine na mobali ne era ngamani te makasi. Est ce que oyebi ke neni ya bajournaliste bapesi baneni te, ata batch, ata billet bajournaliste, producteur aboyi na motema moko. Donc nde na beso nasomba babillet ata ba 40 mpona bajournaliste, parce que bajournaliste. Bajournaliste ebele bonga poto 40 obakokodza mbongo te, ombaka ata 15. Me bamusicien ko bapesa 40 personnes te, yo opesa 40. À part bajournaliste, bastomi ya kafulet nyonso, nga moso na nini. Héritier abeta, Héritier abeta. Basomba, eza kocontribue mpe na événement. Héritier abetaka baconcert. Nasomba billet kasi. Ndenge baninga Héritier bautaki Kinshasa, bamiso bazwi bavisa, bamiso obeli bilamba, baye basombisi babillet. Billet bango nyonso. Yo olinga mosala ofele mingi, ofo kotisa mbongo. Basomba, baza bato na yo, mais eza ya li. Oza koencourage basomba poso osombi. Oyebisanga osombi mpe bakoti balie, baye na cadeau. Totravaille deux fois na paix. Vomi ata ozala cadeau te mpa na bango, oganye ata na billet. Yango to 50. Bapesaka bato bakompenaka eloko te. Ya normal 30 €, VIP 50. Mpo 50 azosomba. Zela, pardon, era ya 50 € na oprécise bato nyonso biya 50 €, bwana droit kolia gratuit, komela gratuit de 22 heures juste à minuit 30. Donc soki tokomi minuit 30, cuisine ekangi, biloko nyonso olia ozosomba, et puis eza esu bilo ya suki obi oza na. Naza na Côte d'Ivoire. N'importe quoi. Concert kuna eza date ni eh? Bazotuna ere osili déjà. Nalobi ya bato lokola omoni koza bato mosusu okotika somba billet te, il faut otumboli, opesi invitation. Ntango invitation ezalaka honneur. Mais na Congo. Kolala so ntango nga bokanga bobelinga bobelinga na oyoka mposa na kata onga akataka. Era obi concert ya journée. Silence, Christian Matata aza osomba billet. Donc omoni invitation. Nene ayesa ye era ana monene kuna, tia ye kuna. Batala nini, yo moko baluka. Naoya nalalisa mwana po azobouge bouge. Nalobi ya Karine, omoni invitation bapesa yango bato mongo otumboli, parce que invitation na Congo ekoma ondire ekoma mpona babola. Jamais invitation bapesa yango bato, moto oyo oyebi honore ye na invitation, ye ntango aya abebisi yo na cadeau na enveloppe. Yaya obi ozwa billet wapi? Billet soki na Google obeti "Happy birthday to you Karine Mokonzi", eza so oza à Paris, oke na Champ eza alimentation, soit na Carrefour to na Fnac, babillet eza kuna 50 € eza VIP, billet normal 30 €. Donc ya 50 wana droit kolia komela pendant 2h30. Donc pendant nini, "Happy birthday to you Karine Mokonzi". Nalobi mabe hk e tantine Henriette Kajinga. Eh, bandeko, nalobi mabe, nalobi mabe ta. Na Auchan, na Auchan eza alimentation, babillet eza kuna. Ah, merci, nalobi bien. Na Auchan babillet eza kuna, na Carrefour mpe kaka na réception wana. Eh, la grande dèche. Mata nanu, mami yaka nanu. Iso atindi demande. La grande dèche. Yo oye boyambe. Nga pe nakoma ti. Oui. Donc nani na Fnac mpe ba billet eza. Donc so ozwi billet ya 50 € oza na droit oye 22 heures juste salle efungwami. Bapesi yo place obandi otoka ba pondu ba madesu ba kwisi ba soso ba mbisi donc toka nyonso lia ti minuit 30 olia ata 5 plat moto akotuna aza te mela eloko nyonso olingi omela soki kaka tokomi ka minuit 30 ba serveuse balongoli ba buffet nyonso esili. Biloko ya kolia eko etikala ekomi kaka biloko ya kotumba ba taba ba makemba ba kwanga donc ekomi ba miss girl ba miss girl wana pe c'est payant. Carine tia camera oh ba camera ezala partout nga na tia camera wapi? Camera ezala partout nao tia camera wapi? Bazoba nde fungola camera na. Ah ya awa nga na nde na molili en plus na na mwana bopekisa nga kolekisa mwana na ba live. Henrietta dit bonsoir. Allô? Tantine. Allô? Gigi Bunda. Era. Mon amour. Era, na bengi combien de fois? Trois fois yaya. Yo na ah. Karine. Lisusu. Era. Era. Na bengi combien de fois? Non, eza nga te. Era de Brazza. Ce n'est pas moi. Era de Brazza. Karine. Tantine. Na bengi combien de fois? Une fois. Une fois, ok. Bosa programme ya ba fete, hein? PDD, Daddy. Nga na na Côte d'Ivoire, nazo aider kaka na ba idées. Daddy na PD, Daddy na Mami. Ok. Je prends bonne note. Nene ya Nene oza Nene ya se abimi. Akelalisa mwana. Akelalisa mwana. Karine a naomona bino naomona bino mikolo ekebeleke na wera na soki na wera na era ekebeleke naobi eloo te na feti Karine ofunga piste na nani na era era ofunga piste na nani ngai na mboka Rivinho. Bobi na nzembo nini po nayebaka deja nabongisaka ba pas. Nani? Deborah osimbi koto yo na ba point faible nabosani ba shida nyasi ah Nzambe.